Ali Maimona ye mama, Ali Maimona ye Amso, Ali Maimona ye mama, Ali Maimona ye, Ali Maimona ye mama, Ali Maimona ye, Ali Maimona ye mama, Ali Maimona ye. Praise the Lord. Yeah. Ouais, merci beaucoup. Merci na bayo nyonso bolanda nga. Merci na ba oyo nyonso bolanda site ya Alma Congo TV. Napesi bino merci, napesi bino bonjour, bonsoir, ça dépend heure botala nga. Et nayebisa bino toujours que na Alma TV makambo epa na nga nde ba problème. Nayebisa bino kaka ke oyo eza ebale mozindo, nakenda kodécouvrir bino ba artiste mpe ba acteur oyo bino na bomona te, oyo bino na mpe boyamba te. Na ba oyo nyonso baza problème na nga, bokeba kaka. Lelo neti kaka nayebisa bino bana monde, ba oyo nyonso bolingaka mwa chocho, ba oyo nyonso bolingaka kozwa mpe mwa chombo, nayebisa bino lelo nde na komemela bino makambo na bana komemela bino. Nayebisa bino na oyo na obwaka oyo ezala makambo na makambo wana nake ememela bino, ememeli Papa Lage. Naza sikoyo na Papa Lage na olowela, animateur ya Fer Richard de Poule. Na obana na Papa Lage. Papa Lage aza. Bonjour Papa Lage. Ouais, bonjour ndeko na ngai. Bana poto, tozongisa so na Lowela. Lowela oyo aza animateur ya Fer Richard de Poule. Bonjour Lowela. Bonjour papa. Tokobana nao mingi na Papa Lage, toya kosukisa na Lowela mpo baza deux personnes différents. Papa Lage, na baya yo nyonso baolanda nao na monde, mwa liloba mpo tokende continuer makambo na biso. Te, bato tu balingaka ngai, napesi bango nanga bambote na bango, na bango balingaka nga, na bango balingaka nga te, bambote na bango. Nayebi ke papa Ali Maimona, donc topesa ye bambote trop, topesa ye bambote trop. Tozelaka papa mpe azongisela biso bambote na biso. Fondation Alma nyonso, bambote. Donc bambote na bato tu balingaka nga quoi. Donc naza nazotravaille kaka nde bapesaka biso confiance, tosalela bango mosala kitoko. Ouais, tozokobakoba kaka, donc c'est ça. Merci beaucoup Papa Lage, PDG Alma Imona. Papa Lage abi apesi yo bambote na yo, azela yo mpo ozongisele bambote na ye. Papa Lage, lelo tobeta carrière ya Papa Lage. Papa Lage, bana oyo bana monde baya yo bazapaka mwa chombo, banzelo balingaka mwa chombo. Papa Lage, Papa Lage oyo lelo toyebi Papa Lage, Papa Lage toni toyeba outi wapi mpo lelo ozala Papa Lage? Ouais, parcours na ngai, natamboli mwa banzela ebele. Natamboli Kinshasa mobimba te, mais natamboli mwa banzela ebele. Na banda na bala bathéâtre, balabala ndunga ezalaka, naleka na leki mokie na Lis Boy Fondation, pa président Ladi Esobele Phénomène, esika otala ngai. Nameki un peu lisusu ntango nalokwe Lis Boy Fondation, naye pa yave na biso Dauphin Mbulamatadi, Leve Maiken, leader ya pembe. Donc émission B1 Show, tobandi yango ntina ndenge lelo Papa Lage aotrace carrière na ye. Donc pas à dire, ndenge jibe alobaka kaka, c'est pas pareil, donc c'est ça. Lelo oza na Esobe to lelo oza yo moko? Te, lelo naza nga moko. Lelo mena naza nga moko, na travaillaka nga moko, mais naza pembeni ya bave na biso. Naza kaka na makolo ya bave na biso, mpo bave na biso nde moto bakambaka biso, bave na biso bato batambusaka biso, sa bango mystique. Naza pembeni na président Dauphin Boulamata de émission B1 Show, nde bato bayebeli. Naza pembeni ya président Ladi Esobe, Fese Titi Ndindi. Donc nde touti kosala toseka ve, azwa mwa groupe wana, akadraka bango bahumoriste ya Titi Ndindi. Donc naza mpe susu wana. Donc à part wana, naza mpe na groupe oyo nga moko natambusaka makambo na ngai. Papa Lage, na toseka na Titi Ndindi, olobi na groupe na bino, na bobima bachampion, non? Ouais. Namona lokola ecréa mwa kokabwana ya groupe ya Saisai na groupe Esobe, ecréa kokabwana. Balobi bosololaka lisusu te, ekóma ti boloba na makambo bato bakolobana te. Non, c'est pas ça. Omoni, na Kinshasa bato bamemaka, bato batiaka makambo na ndenge na bango, eh? Bamemaka mopepe kua, nakoloba mopepe, disons na moto awabimisa likambo na ndenge na ye. Omoni, na toseka esengaki kaka moko aganye. Lokola biso toganyaki, elingi koloba te ke elongola Saisai. Saisai, est ce que Barcelone na Real, soki Barça poli, est ce que elongoli Barça Barça? Non, Barça etekelaka Barça. Etikali kaka Barça. Donc esengaki kaka moko aganye. Donc Saisai alongwe Saisai te, aza kaka Saisai. Ranki na nini, bango moko kutu bavie na anniversaire ya mwasi Esobe, Saisai azalaki. Bango moko kutu baosola kitoko, bango moko baolia kitoko. Elingi amemela bango mwa rando, mais babongisi. Donc emema rando mpo balobi Saisai alobi ye azalaki na bana na ye, mais Esobe akezwa bino mpe boza baleader quelque part, aye na bino, akotisi bino na nini na ye. Po j'espère que boza ba leader quelque part, bato nyonso boya kotia poids na nsima Esobe. Omoni, ntango tobandi préparation ya Toseka, Dieu m'est témoin, Fiston Saisai azala ye te. Biso tout Toseka mobimba, bacomédien tout bazalaki wana. Moto abanda odirige biso ezalaki Ladi Esobe. Ntango Fiston Saisai aye, Esobe aprésente équipe, abi bahumoriste nyonso oyo torecrute bango yoyo. Siko yo mpona ya yo, osala na bango makambo na yo, nga mpe na mpona ya nga. Torépéter lisusu, salisa ya moni ya banzoloba: nga nazwi oyo, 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 yo ozwi oyo. Esobe mpe alobi: bon, otikeli nga baoyo, eh, c'est bon, tokende. Bino bozwa 3 jours na bino ya préparation, biso mpe tozwa 3 jours na biso ya préparation, tobeta na nzoto na nzoto. Donc makambo eleka kuna, neti ngai oyo nakoloba ngo, année oyo so eye tour so baorganiser Toseka, ngai na kozala parrain, faut nazala parrain. Vraiment? Faut nazala parrain, mpo bamasolo nyonso, presque bamasolo ebetama na Toseka, soki 4 nayoka yango kuna, 10 etikali nyonso euta mpa na nga. Mpe makambo elekelanga kuna, omona déjà ke obeti lisolo lelo, pan batali, bayebi so mpena, babi alake lisolo obeti oyo eza makasi te, luka lisolo mosusu. Me babendi motu moko na kuzu, bayebi so mo lisolo alaki abeti wana ya makasi, zwa yango oyo obeta yango lobi. So oyo obeti boye, pan alaki eloko obeti eke bien, mais eza mpena mwa fort te. Mais amona bazwi su mosusu, babi omona eloko alaki abeti yango bien te, yo zwa yango, tala, beta yango boye, beta yango boye. Ozo comprendre? Bavie babandaki kopousse nga nabeta bongo poani, mpo bazalaki na besoin badécouvrir biloko eza na kati na nga, mpo bamasa mosusu bazalaki makasi te. Me ntango naye boye, namoni eloko ya suka nabetaki, eloko kutu nabeta wana, nga moko kutu na préparaki yango te, nabongisa yango mpe teke na obeta yango na festival. Mais nabeta yango, lege oyo mpenza beta. Mais makambo eleka, bino tu botala, bomona. Totala, tomona yango. Yango kaka elobisa Saisa eke Ladi Esobe azwi nde baleader. Ye aza na bana na bimisi, ndimaki azwaki nde bino baleader. Biso. Oh, lelo j'espère que lelo oza na groupe na yo. Naza na groupe. Parmi équipe na biso nde toprestaki, leader, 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 à part ngai. À part yo. À part ngam nazalaki leader ke naza na groupe, nakambaka bato. À part ngai, nani so azali na ekolo na libaku, baza na groupe te. Kizubanata baza na groupe te. Nani susu tozalaki na ye wana? Maliki aza na groupe te. Micho azalaka déjà pas vie. Nani lisusu biso tozwaki wana? Litungulu azalaka déjà pas ya président Ladi Esobe. Nani lisusu? Donc à part ka ngai nazalaki déjà na nini na ngai, nazalaki na makambo. Papa Lage, toyokana masolo moni bana monde, bango nyonso balandaka biso libanda, bango nyonso basepelaka na sito Alma Ebale Mozindo. Yango émission mino Ebale Mozindo, ebale ezanga suka. Donc soki otie ata lokolo na meli, odindi, okufi, okei. Papa Lage, toyokana bamasono obeta mpe todécouvrir Papa Lage. Papa Lage, naza na question moninga pozo: pourquoi pas Alage? Pourquoi Papa Lage? Obanda ojouer tonalité ou comment? Papa Alage eza to papa ya bana. Najouaka déjà te, najouaka tonalité, najouaka papa. Ntango naojoue papa, yango babengaka Papa Alage, nde babengaka Papa Phénomène, Papa Muyombe Gauche, Papa Bidibidi, Papa Vie de Loin. Nga mpe babengaka Papa Alage. Donc JR Tunani ayebi makambo na oloba, JR Tunani ayebi makambo na oloba. Donc Kongo ezotambola kaka bongo, biso nde tozomema makambo yo oyebi. Papa Alage, todécouvrir no masono mpo todécouvrir kia Papa Alage na besoin bana monde, bao nyonso baolanda biso, bayo nyonso baya libanda, bao bana na Europe, na Amérique, na Océanie, na Asie et puis na Afrique, badécouvrir Papa Alage nini baza na bango. Sikoyo bamakambo tu nasala Kinshasa, eyeba bamasolo na ngai ekoma oyeba na lokwa nzembo afali. Bayoka yango lisusu, na émission Ebale Mosi. Nakobeta ndeti lisolo nini? Oyo nyonso yo olingi, ata oyo nyonso yo obimisa monoko. Alors bana Congo démocratique, ndenge ezalaka kaka, lisolo naza kobita ezali mpasi, esalaki biso na kati, epesi biso siswi mpe esali biso mpasi makasi. Mpo na nini moto akotambola na motema ekeko afikini ati na kati? Fa Patrice avandaki na ye, Wera abingi ye: o oh, yaya, tuka tokende otala match ya Renaissance. Bandeko nde baza kuya kotala match ya Renaissance wana, ah, baza koya makasi vitesse mpo bakuta na kati ya escade boye. Mukuna azalaki kubima. Ndenge Mukuna azalaki kubima, mbama atuti mutuka bato awera. Eloko oyo ezalaka liboso wana, babengaka nini? Oyo ya liboso ya mutuka, para soki kubukana, para kubukana wana, abuki yango. Ntango ekwei, Ale Mukuna mbala moko akiti na kanda, Wera akiti mbala moko abandi kosome pasteur Mukuna. Oh yaya, omoni voiture na nga nasombi yango na cher, olongoli paraprise okofuta motsuka oyo. Ah, motsuka nasombi yango na mboka na samba na mbongo eglise te. Mukuna lukula azalaki deja na kanda atomboki. Wera kaba yo ndeko. Wera na kusimba yo ntala. Wera na lobela yo eza makambo asaka te. Wera soki na lobi na beta yo ntala. Bato Wera kosakana te naza na kanda fibo wuti kopola. Werra lukula ayokaki bongo abangi asundoleli frère Patrice Hubert. Oh soki okuswana kubunda kubunda na nga te bunda na yaya na nga Patrice. Frère Patrice na place avanda na mutuka avandi te tango akitisi kaka boye Mukuna amoni ye eh! Mukuna atomboki Patrice! Soki okoteli Werra na kotomboka tala Patrice nga nazalaka boxeur hein soki nabandi kobunda lelo tala bato babandaka kopeka tala Patrice nalobi keba na yo. Frère Patrice lokola abudaka bude azongi sima atie maboko na poche ayebisi ye ii oh Mukuna ngeba na yo soki oza moto ya makasi luka edingwe bobunda nga naza moto ya makasi kati na Nkolo na vimba na ba vexe mama Esther betela Nzambe mololo. Merci beaucoup, merci papa Lague, merci. Merci esali esali bato nyonso baolanda plaisir. Esali mami Ide Soki na kati ya Paris plaisir bato nyonso baolanda esali bango plaisir. Bana mokili tozongi susu na Loela. Loyola bonjour. Bonjour tata. Loyola nouvelle nini oyeli baye baotela biso na mokili baye ya monde bato baya na Amérique Océanie na papa ya biso PDG Al Maimuna. Nouvelle nini omemeli biso? Eh, neti nouvelle oyo nakomemela moto nyonso oyo aza to mpo ye olanda biso. Mwa voix po toyoka. Moto nyonso oyo aza to mpo olanda biso esala bien ayoka nouvelle oyo eza mopepe ya sika. Ezali makambo moko boye Jesus le Padre aye kosala nde makambo ya sika. Tellement mokonzi na biso alingaka mingi bosima, abengaki ba oyo ya ye, asangisi ba oyo ya ye, ba biso ba petit tozalaki wana. Yango na tango oyo biso nionso tolobi nde ke oyo nde ngai na engage, nalobi boye, mutu nionso aza tout po ye amata na nzoto ya mama. Eza mutu nionso oyo atangami ke aza mwana, il faut amata na mokongo ya mama. Boulot nini ezopesa ba yaya mbongo? Komataka na moto. Boulot nini ezombrie banoko na kini oyo? Komataka na moto, kolokota mabende, nakota na sha yo. Mata, mata mama ye, mata na nzoto na nga kimbo. Mata, mata ya ye, mata na nzoto na nga. Ale mata oyo. Makambo eza nde yango wana. Loyola, Loyola lelo oye epa Ferre, oza yo moko to okutani vraiment pe na ba animateur? Te, nga na ye te, nga nazalaka deja. Yo ozalaka deja pa Ferre, pa président biso Ferre Chetani. Nga nazalaka deja. Ebele baza wana bayebi ke nga nazalaka deja avant bango baya wana. Oza combien d'animateurs epa Ferre Richard? Bon, toza ebele hein. Ata otanga kombo te, ebele ba combien? Te baya baza. Tokokoma ba 4 ou 5 mais baya baza. Nga nayebi ke lelo so naza na Loela, nayebi ke Blaise le créateur aza, Marc Aouz aza. Voilà bo 3, nayebi te oyo batikali wana nayebi. Te Marc Aouz animateur te. Ba animateur nde toza mwa 4 5 toza na biso. Engelo bateka nde toza biso nyonso wana, biso nyonso pe faut totelema makambo. Eza na mutu moko oza moto gashi akoma makambo ape ba oyo balanda na nsima nde bayeba ndeni bakosala. Lola, bando oza pas Ferre. Déjà combien d'albums oyo Ferre atikeli yo abi atikeli Loyola ba charge pe makambo Loyola ça? Bon, nga kokota na nga nakota na 2013. Nga na 2013 ya nayaki naye okuta Bercy alongwe. Ngai nakuti Bercy alongwe, générique ezalaki sous te heure wana. J'espère que général Etumba azalaki wana Kunzardo na masa na nga komeli ya Daya azalaki wana. Nga nayaki opanza bango sikoyo mpo nabimisa makambo na ye bande nini nakosala na bango. Nayebu natali bango boye, ah, natali ke, oyo bakei nango na ndenge ya générique ya boîte noire. Bango baza idole wana. Nga fo naya na kiloela. Na banda bango première intro. Boss atelema boye, le padre atala pena babi te, pecho aza na makambo. Natikele nanu makambo na asala na peti. Meka na eloko yango nanu. Mwana oyo nabota tata na ye akima ye. Mwana oyo nabota tata na ye akima ye. Onaki koluka babota mwana epa tata na bango yaya. Tango namonaki nde tata na mwana, nga nayebisaki mwana tata no yeyo. Tata no, oh na français voici ton père. Voici ton, oh en anglais this is your father. This is you, oh na kishinois yangi shenge shingi shon. Yangi shenge shingi shon. Yango nde ozomona ke esala makambo. Merci beaucoup Lowela, merci Lowela. Lelo na ba nyonso oyo balingaka na mokili, na monde. Okoyebisa bango nini mpona? Bon, neti oyo ngai akoyebisa bango ke Lowela yango yeyo. Lowela yango yeyo ya shita apesa eda makambo na ye abi petit zongela makambo na yo. Père nayaki naleyelaki père ke nauti na maladi, père ayebaki asungai ngai na ndenge ezalaka. Ayasi nga petit mouvement na yo yango oyo ozongela makambo. Na pour l'instant naza wana nazobwaka, toza na bayaya wana, bayaya basentir bayaya pe nakwea na ye pata bosser, bayaya baza na bazobose. Lowela, pourquoi Lowela? Kombo wana ya Lowela, pourquoi ozwa yango wapi? Nani apesa yo kombo wana to pourquoi Lowela? Lowela, Lowela eyaka boye, ezalaka na mokolo moko boye nayaka teste wana ya sheta aza na métropole na ye teste esala sikoyo ke nde nalesa ba maître lare to evidanga me nasala teste te nabanda makolo nakota yango nakoti yango bakati kati kati kasi naye bima nakoma na ngaba nasenga mare moko mai mare ana apimela ngai na ye ekoma awa nakota carrefour na biso awa na Lemba nakomi wana boye namona pompe moko na ye mare excuse naza besoin koya mela mai ndambu na bea na nkema makasi esinga bizela akoti na pala abimisi be bida mobimba ya mai ya pio nameli mpena 3 kopo nga mwana loyebi na ah Lowela nabandi ozonga nzela nzela nabandi sikoyo komilobela nga moko babi mare oyo apesa importance na mbongo mpo mare wana obaki ateka mbongo ateka mai na ye mare wana apesa importance na mbongo mabosanaki aso mai atebe motu mpe akoda ye navandi boye na bule nabi te eyakri naya mpena boye epai ya gola mpena boye babi te wapi ye wana mata kasi namata boye eh makambo balobaka mbongo esalaka biso mbongo esombaka bilamba soki yoza na mbongo okoki kosomba mapango ebele mituka mpe ezali basombaka yango na mbongo kasi babosana eloko moko mais important na vie ya moto ebamama nini yango lo ayaya lowela tomela nini yango lo ayaya lowela tosukola na nini yango lo ayaya lowela. Merci beaucoup Lowela, animateur affaire Lowela. Pour le loza pas chetani outa na ba orchestre nini oyo outa ba format ba sala Lowela to outa no kana ndaku misala déjà Lowela lelo eza pas fier. Te nga pena na nga pena naza formation n'est pas prise. Le padre ye moko aforma nga pena na ba degré moko boye. So oyoki nga nde nabwakaka liboso nani nabwakela lelo oyoki daa mwa changement moko ekota. Obwakaka liboso na orchestre nini? Kapa ya Shetat. Ya Shetat, outa na orchestre nini? Obima na ndako nini? Na ndako ya na palin na eti epai ya Gola test nazwi navandisi nga na mouvement ti lelo. Banda orépété na banani? Po ezalaki kaka ke misa nanga mobo na coin, na répéta na ye na palin mais masa moya kobetela nga guitare, masa moya kata betaka casier, tosala ba makambo yango. Te, ba masa bazangaka te. Ba masa bazangaka te. O nga azala mabele ya ba artiste. Ozo comprendre? Na mabele ya ba artiste ba masa bazangaka te. Okovanda boye ya mwa bo akoteli yo pe wana bo travailler na ye. Mingi mingi nga azalaka mingi koluka nde bayaya. Nga pe nakenda pe naluki yaya yaya boya tokangana. Tosala mwa système. Baya bia te mokate banini ebomi biso kaka boye banini banini na bete baya badinga yali damage pe ezali. Baya bavandi wana tobose mpo nga aza na besoin na gagner mwa eloko moko kasi na bango. Yango nde sikoyo nde esalaka ya lelo nga nabwaka kaka epai ya Cheta. Lelo, lelo eza pas Ferre Gola. Ozalaka kaka na besoin ozala na to oraisonnaka un jour mpo lelo tomomona, hein? Ba orchestre nyonso ya minene mikolo ekomi kaka bikende bizonga, ba mosusu baokota, ba mosusu baokende, ba mosusu baokota, ba mosusu baokende. Mpo ezalaka liloba na bino ba musicien bolobaka yango toujours, bolobaka yango toujours ke nga nafandi nanu, nga na okete nakobetelo ba 5 à 6 7 8 musiciens nga nayebi, na ba wenge maison mais ba wenge BCBG na ba quartier lantin soki batuni ye bisa bite nga aza nanu, nga afandi na vie, nga na olongwa te, nga mana vie, nga fana fana na vie mais ba finaka toujours par kokende. Parce que yo la kofanda epa Were, epa Ferre plutôt ambition na yo to idée no eza nini? Ofanda kaka epa vie, ofanda no epa vie to okoma yo moko ozala na idée na kati donc il faut ba bengo président un jour, il faut sala makambo no un jour, to il faut sala mouvement no un jour. Oyebi o wana nga pe na lukuta na bete nga bula yango te. Po nga pour l'instant na comprendre no musique yango pe tina bali fabo te. Na na ne bandeli nanu ba ve baza na liboso nga naza na ne bandeli. Il faut na boule kozala na temps ya molai kozala pene pene ya Gola po black te. Na bénéficier ya trop. Nde naza wana. Na o ndenge travail biso tosalaka wana e ba orchestre pe basala yango te. Ba ya moso omonaka ya mo aye test omonaka esu te. Ok amikimela ye moko. Baya mosusu balongwa longwa wana, balongwa te mpona basala bango mbeba, eyake batravail ekóma na ndenge makasi. Yango moni babiso tovandaka mpe kaka ngume, tolandelaka je. Baya mosusu mpe balongwaka na bamouvement so rankine eza loyela yo na kati ya orchestre Ferre Chair de Poule, banani balingako mpe banani balingako te? Ah, nga baya na orchestre mpe namona mutu tua mutu tu mpe nalingaka nga, mpo nazalaka so namonani te boye. Neti jour moko nakoya retard, nabengelaki bachief te maka osdamba na ekóma boye, omonaka efo navanda nano ndambo mpo nabengaki te. Mais elingi loba teke na bavanda na libela, baza na besoin baspike nga mo eloko moko boye oyo banda kozanga. Moto atelemelaka nga akaka te, moto to azalaka play contre ngai te, ozo comprendre? Moto to alingaka kosolola na ngai dans les façons ke nayeba ndenge nini oyo naza, rôle nini na ngai na mouvement. Bon, loyela wana okimi no kaka question na nga, oboyi no kaka makambo, mpo nde tozalaka na mokili boye, ata biso bamambo tosalaka, tozalaka na bato balingaka biso na bato balingaka biso te. Loyela, yo solobi ke bato nyonso balingaka yo, seke oboyi na yo kaka makambo. Mpo pesa kaka, loba mwa liloba moko na bato balingaka na bato balingaka te. So mbote mbote, so bazwa lokumu, so bakuma, so bapambwama, yo lobaka liloba moko na baoyo balingaka yo, après baoyo balingaka te. Bon, nga baoyo balingaka ngai bayebi eloko nini balingelaka nga, baoyo balingaka nga mpe te, kaka bango mo bayebi eloko nini balingelaka nga te. Me ngai apesi bango mbote, mpo ebele bato ngai nayebi nanga te, onga bango mosusu bayebi nga, momona yina kaka boye. Lelo sikoyo comprendre ke bayini oyo outi oboya, sikoyo nde comprendre ke bato mosusu bayina kaka boye. Merci Lola, merci, tokende, merci. Napesi bango nyonso bambote dans les façons, mais eloko moko boye kaka oyo ngai nalobaka na bato boye, eza eloko moko kami te, afo namema yango na orchestre, nabwaka yango mpe na temps wana ngai navandaka oyo nazoya luka bateste, ezalaka mpe na likemba moko ngai mpe naleka nango, naleka na temps moko mpe ya likemba, mpe nazanga mpe makambo moko boye, me naleka mpiko na kati ya mouvement, nafanda wana. Sikoyo bato ebi bakomprendre yango te ke nga alinga ya sheta abela moto oyo nga akonta mingi, mpo navanda na palin, soki na boulot nakokende mpo kasa mosusu, bénéfice nango ezala nini? So nga na ye pa ya sheta, bénéfice oyo nga na bénéficiaka, donc nga mo nasantake na bénéfice ya trop, na bénéfice ya trop ndenge naza boye epai ya sheta. Loyela, Loyela, obénéficiaka trop, babénéfice na yo epa président Ferre Gola, yo moto oyebi, yo moto oyebi oyebi obénéficiaka trop. Mais ezala na baorchestre ebele, papa la guerre, nayebi ya baorchestre ebele, omona musicien na kati ya orchestre, mais ye na président na basolola te. Musicien azwa nano ata conseil ya président te. Président kaka batikela ya transport, boa combien? Boa 12, boa 20 ya mbongo na bino, yango ekoki chef d'orchestre akaboli. Mais nayebi te, eloyela mpe na président Ferre déjà bofanda boye, bosololi, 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 yo mo nde olobaki olinga président, yo mo oza ma na kati ya moto, moyebi ke président na nga alingaka nga mingi. Wana papa social, président aza na eloko ya liboso, alingaka nanu ye moko avanda na bino boye, avandaka pena na biso pena, asosa biso kitoko. So erreur mpa oyebisa oke erreur, obongisi ya teke oyo nde ezalaka osola na ye te, kosola na ye te. Soki osala epani ndeni po mokolo kese ye osola na ye te, ndeni yo oza na se mibeko na ye, mpo biso nyonso toye koluka vie epa na ye, po ye nde moto alimaka na biso. Soki yo olele face meme nga boye, so na sentir yo oza na bagenre wana, na telemelo direct, okobebana nao mpe wana kaka, mpo wana bosi na ngai. Merci beaucoup Loela, merci beaucoup na bayo nyonso oyo bocomprendre niveau makambo yango nde ekende. Nde nayebisa bino kaka toujours kaka nga namemaka kaka bato bazalaka important, namemaka kaka bato bazalaka mpe kaka bato. Nde lelo nafandisi bino na papa Lage na Oloela, animateur affaire Richard de Groupe, papa Lage yeyo, papa Lage oyo bino nyonso boyebaka papa Lage. Tozongi susu micro na maloba na mboka papa Lage. Papa Lage, tosilisa ye mwa mingi te, osekisa ye nga mwa mingi nde nakendaki maloba epa Loela. Papa Lage, tozongi, tocontinue masolo na biso tobanda kosolola. Nata wana. Papa Lage, mais esili obete biso kaka lisolo moko. Tozokende nde to ya français balobaka petit à pintin, moke moke toza kokenda, toza kokoma, toza tokenda kaka, tokenda esika esenga, topompe, topompe. Papa Lage, beta biso so ata lisolo moko. Nayebi papa Lage ya moto masolo, emela mona fanda na bi wana, nayebi papa Lage azalaka moto masolo. Siko baoyo nyonso bafandi liboso wana, bamona baki nafandi na papa Lage. Nati eloko oyo moyibi. Adeklare ye mo pena nde tomonaka baeglise ya katolike. Oyebi nde baeglise ya katolike ezalaka, moyibi alongoli bilamba, atikali ndenge Nzambe asala ye pena. Me sikoyo azwi sikoyo ilamba, alati yango lokola lingwanda. Oyebi nde balatisa Yesu ti moyibi pena alati yango bongo, akoti na eglise katolike, abandi koyiba, abandi koyiba. Ntango moyibi aza koyiba, ayoka boye bataleleli kwalakata kwalakata kwalakata, ayoki basango baza koya. Basango mpe bayokaki te eza kuna na mosika ke biloko eza koningana. Nayebisa bino bandeko, moyibi aye kotala, amoni boye basango baza kokuta ibele, bakoki kozala ata 50 sango. Batala boye, bamama servante baza koya, bakozala ata 50, basali 100. Moyibi atali, alobi te soki basango oyo azalaki kaka ye moko, nalingaki na signe, mais lokola toza baza ibele, moyen na signe bango eza te. Nakokima wapi sikoyo esika azalaki? Moyen kima eza te. Atala boye, amoni ekuluzu moko batia likolo ya monene. Ekuluzu, oyebi ekuluzu te oyo ya monene wana batia ni baeglise ya katolike. Moyibi akie kuna, akitisi ekuluzu wana, atandi yango na se, azwi makolo, akangi boye ndeti Yesu azalaka na lingwana na ye, mpe alali likula Yesu alali boye. Sikoyo ndenge alalaki wana, basango baye luka moyibi, moyibi aza te. Basango balobi: "Oh, ibongo nani akweyisi ekuluzu oyo?" Moyibi wana, moyibi alali kaka boye likolo ekuluzu, akangi pema mpe azopema te, akangi kaka. Basango bandi oloba: "Bon, lokola tomoni na biso mpe moyibi te, bokanga kaka, bozwa kaka ekuluzu oyo, botumbula yango, bozongisa yango." Ah, moyibi alobi: "Ah, bazongisi ngai na pema nani." Ntango balingi batumbola, sango moko azalaki na suka alobi: "Yesu aza na kati eloko oyo, na kati kuluzu, aza ya konzuluka. Bukata ye makolo na maboko, bozwa kaka parti ya likolo, tokende kosalela yango Yesu mosusu." Moyibi sikoyo ayoki bakate makolo, bakate maboko, bakende kosalela Yesu mosusu, abukani ete atelemi kaka balamuke. Ah, pasango, Yesu akoka azala te. Merci beaucoup, papa Lague. Esali Francine Bundu Kaka le Brésilien, 10 à match passe azali bien, hein. Esali bien wana vraiment bébé. Esali bien, papa Lague. Masolo na obeta oyo omoni kaka, ah, toza na maison, c'est-à-dire donc maison ezosala biso tozalaka. Omoni kaka tozwa mopepe na sa nzete maison, c'est-à-dire bana poto botinda makambo. Soki oye awa na Kinshasa, maison eza kaka moko ya kolatisa bato bilamba, c'est-à-dire donc maison, c'est-à-dire yango nde makambo. Donc yo soki oye na Lemba Super, oye na Lemba Terminus, place ya kolata bilamba eza kaka moko. Donc ngai nayebi te soki nakosi, mais ngai nakosaka te. Okosaka te, eza place oyo biso nyonso tolataka, eza maison esalaka bajean ya solde, mais jean ya solde, jean na valeur ya solde te, masali solde. Ouais, biso toviva bongo. Neti eloko oyo naloba eza histoire vraie, esalama, nakosa te. Receveur moko boye, makambo esalamela bata, akai na kati ya kikosu. Oyebi coupe ti ndenge coupe ezalaka monene, siko coupe moko ya gaillard. Sikoyo ye receveur wana, comme d'habitude, ndenge akendaka kobula, alataka na ye sous-letina te. Napasa te sous-letina ndenge biso bamibali tozalaka. So olingi obima, otie suki mpe awa te, otie crix ou bien oti sous-letina. Ye sikoyo akendaka kobula kaka ndenge wana, coupe lokula eza monene, abulaka ndeni akozwa porte ceinture, abindi, abindi, azwi nzete, atie. Mokolo mosusu akoti na kati ya kikoso, melaka noa, milaka noa na place ya mela noa noa. Sikoyo emeli ye noa, emeli ye noa, emeli ye noa, emeli ye. Mbala moko atiti kubula, azwi coupe, abendi boye pampa, akutisi coupe pa, akangi nzete, amati likolo ya 207, abandi kubelila kasa iza ndevu kasa. Oyibi bango ndenge bazalaka na Kisasa, so motuka aza kokenda, aza kotuna arrêt, il faut azwa motu, akoti na kati, azwi tibelezi na ye, ati libanda. Ye sikoyo ndenge akoti ya motu na kati, ati tibelezi libanda, nzete ezalaka kangai na coupe awa, ilongoka te, ilongo. Sikoyo yoka escandale, nzete wana ntango longwe, coupe lokula eza ya monene, kitaka te, ya simbi kaka boye. Première bandete babupesaka, oh, soki motuka eleki, oyoka bato: "Butala papa oyo aza kopia bana bato libabe, oyo ngando oyo alingaki asala elephant, oyo arataki kozala bloc monteur, papa oyo osukolaka mpe pakulaka mafuta mbila, yo olingaki kozala dami to mutu." Aye kokóma na Super Lemba, mama moko ya aveugle sikoyo alinga ya komata na mutuka. Sikoyo yo moko sikoyo na makanisi no moto sikoyo amona ata asaka nini, asimba, asimba boye ti. Ye sikoyo nda te te, tosisa mbati. Silisa te, silisa, silisa, okata sentiment ya bato, silisa. Sikoyo ye ndenge ateki kaka bongo, aza koyiba te. Mama wana mpe ya aveugle, ntango ye asimbi boye. Ayoki terrain no construit, acalcule libandi oyo nayoki kozala moto ya 50 ans to ya 100 ans, mais nabouge ye kaka, nasala nini, nakota. Mama simba susu boye, ayoki ça ne va pas. Lokola mama azalaki respect, abiti kaka reti na nsima, alobi: "Papa, papa, excuse, oyo moto abana mapasa nani? Bukabula banga na kota na." Moto abana mapasa nani? Papa siko arépondaki ni? Eza respect, oyokanga ya cibele te, mobenganga moto ya bana. Merci beaucoup, merci papa Lague, merci beaucoup, merci papa Lague. Lelo oza na groupe na yo, ozo répété wapi? Siège nango eza wapi? Te, naza na répété na Lemba, Lemba Terminus, avenue Kianza, référence. Tozalaki na mwa barepos mpona nzoto edérangeaki mpenza, nzoto edérangeaki, nzoto mpenza edérangeaki. Donc d'ici déjà le 5 déjà awa, baactivité nyonso to déjà ezobanda, batournage ezozonga, batournage ezozonga, bamakambo to ezozonga awa mpe na site na biso Alma TV, eh? Alma Congo TV. Alma Congo TV. Tosolaki mpe déjà foto, bando tia biloko, mais nazo comprendre te bacordon so balingi nini vraiment, balingi nini, to corrompre lisusu to ndenge nini? Alma Congo TV eza fondation. Toyoki déjà ma papa Lagi azoloba, PDG na biso Alma Imo na place azali wana, papa bana, papa social, tobengaki lokolo ya sapato ya Nzambe. Donc mofiniko ya basolution, problème nyonso oya nango, ye so atika mofiniko no boye, ezwi solution. Donc epa papa PDG na mesana. Alma Imona place. Na mesana mpenza kosala biloko te na rate. Nazoprépare lisusu film moko ya makasi. Soki nazwi producteur na kosala yango, producteur akotya makoki na ye en jeu, nasalele film wana, mpo nga narataka te. Nga narataka te. Nga ata na basport, nauti osala sport moko kutu ya nga moko ya mokia te, fourmi nga moko kutu naconsidéraki yango te, nasala kaka. Mais lokola kombo na nga de ezalaka rataka te, nayebi te, otala yango ya bakangi deja mama nga kutu ko bakozwanga te mpona kotia kai. Donc talaka, banda tobimi na carrière na biso, nao torate te. Tobeti bamama kulutu ye wana, toye finalise vous bufinana, toye na badanse ya Marie, ozo comprendre? Donc yango mpe nazo préparé pièce moko makasi. Bato basouteniraka baartiste, bakotia maboko. Alors tokopesa bacontact na biso na suka. Moto akoki kotia maboko, atia biso maboko mpo tosala film yango, bato ya libanda mpe bamona. Donc c'est ça quoi. Nayebi te soki ekosala ndenge nini epai ya papa na biso Ali Maimon na fondation Alma, fondation eleki bafondation. Papa, toyoka kaka ndenge osalaki epai ya Ladi Esobe, sala mpe na ngai papa, sala mpe na ngai. Toyokaki kaka papa Ali Maimona ndenge ayambaki Phénomène Ladi Esobe kuna, makambo ezalaki mpenza bien. Ladi Esobe ntango ayaki, avandi, abete biso masolo, abi papa wana, ah, tika makambo asalaki nga, nandimi te. Donc yango nga mpe nalobaki: "Papa, bambote na nga mpe napesa yo, nasela kaka retour nango." Merci PDG Ali Maimona. Loela tokóma okóma na suka ya émission na biso. Liloba ya mboka yo, après toclôturer na papa Lage. Loela baye nyonso baolanda o na monde, bango nyonso bazalaka. Mai nango moko wana ya nini, babetelaki biso, babela musique ezokufa ya sheta. Loela, meka na eloko yango esala biso, esalaka sentiment na bango nyonso baolanda Loela, bango nyonso balanda Loela. Omoni, babiloko nyonso eza biloko teke moto akoyoka ngo mbala moko. Babiloko mosusu eza ke ebombami nanu. Nga sikola nayoki boyo, esalinga plaisir ata moke. Donc esala plaisir mpo Loyela, nga nayebi ke yo ya yo ezalaka kaka na motu. Donc nafai naloyela, donc ifo nayokaka Loyela na koganga, na kobwaka. Yakola zwanga mosali na yo, zwanga komona te basalinga nde mabe mingi, baselekeli ngai ye, ezalaki nde mosika na yo, likembe koteli ngai ye, nakomi kolia na bapeti na nga, kotole kaka na bapeti na nga. Natali boye nga nalobi nazonga pene ya sheta, natali boye nga nalobi nazonga pene pene le padre yakola e bado yo fulanga pote na sama. Message yango wana mbalo ya Gola, nasengi afulanga potasiama. Ok, merci beaucoup. Nga abeti maboko, nga ma abeti maboko, nasepeli na cri. Loela, Loela, tokomi na suka émission na biso. Baoyo nyonso balingaka Loela, bao bazalaka na posa ya kobenga Loela, bamona ndenge ya kobenga Loela te. Bao bazalaka na posa ya basola na Loela, basala na Loela makambo, aza na posa, bamona te lelo micro mboka yo, soki osima micro, donc. Oyo nyonso oza mposa kopesa mbote, oyo nyonso olingi oyebisa bango, mwa contact, mwa adresse email soki ezali. Yango ezangaka te. Mpe déjà biso Alma Imona mpe Alma aza na azolanda. Yango ezangaka te, yango ezangaka te. Esengi kaka ke bato nyonso oyo aza na besoin ke akosola na Loyela to aza na besoin amona Loyela, eza simple. Soki olobi na numero ya Tshombo, okozwa yango. Soki mpo omoni ke te jour wana crédit eza te, toza na inde 3, tobosaka wana mardi, vendredi, mardi, jeudi, pardon, mardi, jeudi toza wana. Mais selon numéro na 081 081 14 27 959, numéro na ngai yango wana, 081 14 27 959, numéro na ngai yango wana. Oyo nyonso aza na besoin ya koyoka Loyela, nayebi ke mamba boye ya Guilem Avaka, l'ami de boss kiteleli vesi alobaki déjà mambo eza bongo. Siège na biso Blaise Polo owa social wana, bambote na ye place ekomi. Napesi Nicolas chief na biso, napesi Makaus deya na biso, moto nyonso na mouvement napesi ye mbote. Mposi na bandi otanga ekolia biso mpe ngonga, mais message kaka moko: bazwa temps ya otika Loyela. Wa mibengi animateur, wa mibengi animateur, natangi tous les animateurs te, mais nabi oyo amibengi ke aza animateur ya mbala oyo, bazwa temps ya kotika na makambo, mpo makambo eke na ndenge mosusu, makambo eke na ndenge mosusu. Bo mine ozoyoka teke makambo eke na ndenge mosusu. Tokiti bamaikani awa, tobenga baebesprit bamaikani eya, tobeta yango na banuance, bato bayoka yango. Oya komeka na tata na ngai, nga na kotelemela ye. Oya komeka na Jésus le Padre, nga na kobambeki bote. Seko na peloela ya sheta moko baanimateur ya mboko yo. Oya komeka na tata komene chiboke, komene chiboke ekuchi bai wana ya biloko ya Michael Jackson wana tobengaki Michael. Me ya mbala oyo toye na bango, toyesi bango bozala na calme. Mutu nyonso olobi mpe trop, tikela moninga mpe nzela aleka. Mata sikoyo na mokongo ya mama, mpo papa akendaka koluka nga moko. Papa bango si na ye awa na matisa bango, bango nyonso na yota mama. Bulo nini ezopesa bayaya mbongo komataka na moto? Bulo nini ezombrie banoko na kini oyo komataka na moto, kolokota mabende nakota na shai yo? Mata mata mami, mata na nzoto nanga kimbo, mata mata mama ye, mata na nzoto mama. Yango wana nde eza makambo. Merci Loela, merci beaucoup. Nasepeli. Loela apesi contact na ye, Loela apesi numéro na ye. Oyo nyonso oza besoin ya Loela etaki animateur ya Richard de Poul, asala na ye makambo, Loela aza wana. Donc na numéro ata oyo obima wana na se, so numéro ya Loela bozwa vraiment mingi te, ata oyo ebima wana na se, so bobengi bokutana, topase bino numéro ya Loela, bokutana Loela, bosona Loela. Papa Lage, tokomi na suka ya émission na biso. Maloba ya mboka yo na bato balingako mingi, bato bazala déjà papa Lage, bato vraiment po eza moto basepela nao déjà. Moi liloba kaka lisusu ya bakisama. Ouais, liloba eza kaka ke naza na besoin na bango ndenge bango mpe bazalaka na besoin na ngai. Basoutenir nga kaka, bapesa biso confiance ya mosala tosalaka, tobanda osalela bango kaka mosala bien. Alors moto aza na besoin ya contacter papa Lage, abeti plus 243 ndenge ezalaka, 89 52 62 688, donc 89 52 62 688. Rapidement napesi ve na nga maestro Kani esika azali déjà na kati ya Paris, napesi ye mbote. Nabosani te ndenge nautaki koloba maison, c'est-à-dire donc yango wana nde makambo. Nabosani te JR, RJ, RJ, tunani, RJ tunani. Na obosana te mpona 2 minutes etikali. Papa yaka na rapide, aza na mwa de bato na ye mpe talaka biso toya baleader oyo topanza nzela. Pesa na bato no mwa rapide mbote. Ouais, napesi mbote epa Babini na Gweme na papa na nga Paul Agwema oyo selandi bilele, artiste moko ya papa Alage yeyo. Ye mpe kala mingi te baozwa ye na babana poto, baozwa ye na film, mais faut bosoutenir ye bana poto. Film esengaka mwa yo bino boyebi mwa contact rapide po babenga. Ouais, numéro na ngai eza plus 243 14 27 959. Numéro so oza poso obenga olandi yami Landi Bilele, ye wana okozwa ye, plus 243 14 27 959. 89. Bien 14. 081 14 27 959. Ouais. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso, ebale mozindo na kati ya Alma Congo TV. Nga mo mosali na bino yo Trésor Chilumba, autrement dit ministre ya Rankine. Donc abenga nga ministre ya Rankine pamba te parce que bayebi ke nini ezalaka nga. Nalobaka toujours epa na nga ke ndeke so alinga telema na singa abongisaka mabina na ye, po jamais ndeke atelema na singa tout. Donc ndeke so atelemi na singa aningana toujours, wana eza mabina ndeke. Napesi mbote mingi na Arija na mokonzi Alemba, Jared. Maître Thierry Mukua Os, apesi mbote na Héritier Chilumba, napesi mbote mingi na oyo nga alingaka mingi, Francis Bundu Kakale Brésil du Jamal. Sans oublier oyo osala nga nazala oyo naza oyo, Jimmy Kapangala. To siminga vraiment na image Jimmy Kapangala na bosa DG na nga viré, nouveau marié, napesi mbote ba nyonso balinga nga, oyo baza musika na po baza pembeni na nga, bozalaka ebele moyo tanga bakumo na bino eza te. To kabona pas la guerre. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Loela soki émission yango oyo tokabwani mbote. Bye. Praise the Lord.